Makambo mingi ya kunangai soki oza na biso na affaire ya studio tobeta album ya bino bato nyonso bazala mapinde bakipebe c'est-à-dire mabomba me nyonso ebombami bonzambe ya bakoko na biso lelo tomonaka mingi bazoexplike bonzambe babuda bamame ya bayesu babosaniki kimbangu wana bonzambe moko eza extraordinaire eza bafumu kimbangu bonzambe bakoko nyonso basalelaki tobongi yango te nzela ya misiki tozobeta mabomba me molimo te na kati ya mabomba me molimo okodécouvrir nini elakisaki mabomba me molimo eza wana nini esenga bato bamona nini esenga bato batimbela to badécouvrir balokwa tobeta 18 titre na kati ya mabomba mpene makipebe na mapinde makipebe toza banzembo lowa babambuka moyo donc bambuka moyo c'est-à-dire songa nzela koto tobongelaki wapi biso moto eye filme modoki toye filme modoki babongi bakoko banini yango ekoti na mlenge maintenant mpe biso toyo comprendre na 4e génération tososoli eloko moko efuki mbango aloba 4e génération bagene baotelema to biso toyo otelema nzambe konde tomonike te kobeta miziki oyo to album aboye tozala bakompo mapinde makipebi ozongisa moyibi na nzelo etambolaki bakoko matondo matondo ça aussi tomoni koto oyo papa alati mpe foto ya nzela mama voilà yo okoki koloba biso mpona nini olati foto na ye na kingo ntina nango vraimen nini matondo mpona pouvoir ntina foto oyo ezalaka tolakisaki ye nde donc po amérité na biso baafricain ye nde moto amérité na biso baafricain il faut tout reconnaître ye quoi donc ye nde mpena nabikisi na donc attention donc ye nde mpena il faut to comprendre mpona tie boye donc eza mpona africain to ayebaki ana nzambe na ye oyo atinama mpona ye oyo alima konokoma mpona ye oyo akangama mpona ye oyo abetama filme mpona ye akota boloko mpona ye donc zelama mais sikoyo yo olobi ke oyo akangama mpona ye abetama filme mpona ye mais sikoyo kote na biso omona yesu sikoyo yesu aza na yo soko olobi bongo mais yesu mpe abetama filme ye babaka ye na ekulusu mpona ngai na yo tobika te mpona ngai na yo tobika te eza mpona bandeko nde bablanc totali na kati ya bible eza maverse moko olobi ke ye moko alobi yesu ye moko azoloba bien est-ce que opesa biso verset pour tobi perdu d'Israël donc bateyaka mpe yango bateyaka mpe yango donc atanga bi verset te bango bakokomprendre ke te verset te donc ye moko alobi ke je suis venu pour derbi perdu d'Israël donc ntango nga sikoyo nitalinga moki nga naza nanga Israël te aya nango possible te poki nga nalanda nzela wana donc ntina kula tomona mpe totalaka badocumentaire est-ce que okopesa biso raison oyo mindele balukela moyen babomelaki mbango po ti lelo mpe toyebaka te me toyokaka kaka bakanga ye babeta ye boyeboye me toyeba te na ntina nini bon raison ezalaki kaka poki mpo bamonaki kimbango ayaki na makambo ebele na afrike ayaki mpona kokangola balibota na ye ntango bamoniki ete soki akangoli balibota na ye soki libota nde comprendre donc tokoperdre tout oyo biso takoluka na kati ya afrike yango basalaki mpo kaka ete baluka moyen nini bakoki kokanga ye kosala oyo yaki posa na bango mpo ke bapeshe histoire bapeshe message oyo kifumu kimbango elaki biso afrike sikoyo message na yo eza nini mpona bandeko mosusu bazokontinue nao na christiani parce ke awa tozomona na kati ya christianisme nde tomoni lokola kibonzambe nyonso evandi alors ke biso soki ondimeli yezu te oza considéré lokola sorcier moko bodo antichrist quoi maintenant yo ndeko conseil nini opesa mpona bato mosusu baza nano koignore kimvuluzi kimbangu lobi mvuluzi elakisi nini mokangoli voilà okoki kopesa message nini na bandeko soki ngai nalingi koloba mpo bandeko na biso moi ntango biso tobotami lokola wana koyebakaki te posambela na biso fozala koko donc fozala koko donc fozala motu moko boye mokolo banini mais ntango biso moko tokoma comprendre réalité parce que nga na katholike na osi katholike banini mais ntango nini na comprendre message oyo namoniki te c'est bien normal il faut bisolanda yango ozomonaki lelo oyo ozomona bajeune okoka biso pusani mpona koyembela fumu kimbango donc mpona kolakisa monene na ye oyo asala oyo nini ayelaka nini donc message nini ayelaki ya baafricain asalaka nini donc
biso tout africain zela na biso landa ni afumu kimbango lelo oyo so ba jeune 4e génération moi ça kola kango tango lo baka ngana to sala kati mais lelo arrêté terre 2018 do vivre vraiment quoi donc siko na moni yo pe ozali moko ya bayimbi na kati ya orchestre tout puissant kikulu kya bandombe ouais na chef de répétition na kati ya orchestre tout puissant kikulu kya bandombe est-ce que conseil la biso mo acapella pourquoi pas na sala mo za musana na ça la biso antamo acapella moko epesa moi message moto yo kana bon mon message na bandeko wa dozo la nanga na mita oyo partout na Congo na Afrique na monde message zaka mo mukira ki message zaka ki na nzimbo oyo mwana vocal na zuyi ma première vocal ko nga sala ki bandombe donc na nzimbo ya titre nango matite pele ki nango bileti nango de consciente nzimbo afumu kimbango ya kimbango za mukunzi funda di mosi taka to ba tutu ba tumu dele ko machine funda di mosi la kisi funda di mosi bon ezali na kikongwa ezali boki moko bon liboki yodi biso nyonso tozalwa bana ya tata mama nde toba moyindo nyonso azali mwana ya donc ça veut dire funda di mosi donc biso tozala na explication ya oyo ndenge rep na biso totalisa eza clair ebele bazopense ntango ye aolanda nzambe bapaya lokwa kosambela nkombo ya yesu na opesa bango epreuve mpona labisa bango ke yesu moko asambela eya na motu moko te oyo nyonso basala circoncis na mokili oyo olanda nzela wana oyo ye aomona bokonzi bango loba solo olanga nayebi te na otalisa bango na galati 5d la Galate 5d apporte Paul aloba voyez-moi Paul je vous dis si vous faites la circoncis Christ ne vous sera d'aucune utilité donc c'est-à-dire oyo nyonso bakata na bokonzi likolo okota te mpe yesu wana utilité na ye te bakata nini bakata ngengao sikoyo pardon zela sikoyo ntango tomonaka bapaster bateyaka circoncision balobelaka biso na sens mosusu balobaka te oyo ndenge yo ozoloba na sikoyo selon yo yesu nini alingaka lobafote bano na culture ya bayesu ntango banda kobotama na culture na bango ya bajuif banda kokata bato ngenga te na culture na bango banda kokata bato ngenga te donc mwana akobotama botani bongo pakoli bongo ye moka yo oloba c'est-à-dire akoteli nde culture na oyo nyonso bakata ye bokonzi likolo eza mpona ye te mpe yesu wana utilité na ye te c'est-à-dire alobi kaka ke mokonzi donc eza lokola soki na comprendre avant déjà bakoko na bango babandaka kosalaka yango te maintenant donc soki osali yango eza lokola osali en dehors ya mibeko ya culture na bango alobi yango nde apôtre Paul alobi napesi vexé nabi Galate 5d apôtre Paul, voyez-moi Paul, je vous dis, si vous faites la circoncis, Christ ne vous sera d'aucune utilité. Donc c'est-à-dire, avant même ça, c'est parce que parce qu'on est tout le monde des journalistes, ma pasteur n'y a pas de yabiso, ma mita la bande ngeni, soit aura moko bakate assez beaucoup de collègues athées. Souvent bande ngeni, baza bongo ton ngeni. Maintenant siko bango babete la balobe yabiso na ndenga mateya ke non, soko za non circoncis za lokola muntu oyo ondimeli Kristo te. okondimela Kristo ndenge nini Kristo avivre na ane nini ya botema na ane nini ntango babi ya kufi mpona masumu na biso mais toselebraka mokolo ya mbotama ya Kristo le 25 décembre le 25 décembre eza chiffre eza mokolo ya mbotama Kristo te le 25 décembre eza mokolo bapiblie bible basili sosala bible batali yango siko este ekomi nango pre mpona kokende kokota ya mabota moko boye mpo toyiba po eya mpo bayiba bayeba te bino yango bango bayibi nde bacelebre yango le 25 décembre boso abi abotama le 25 décembre na ane nini ndeko journaliste nga mpona toni yesu botama na mais na l'an 0 na l'an 0 bo babi tout nombre multiplié par 0 égale 0 na l'an 0 bimisi décembre ndenge nini obimisi le 25 ndeni parce que c'est l'autre côté comme na 12e mois comme na le 25 l'an 0 c'est-à-dire c'est l'autre côté journaliste omona makambo oyo chef de groupe azoloba réalité ya mokili yango wana donc yango ozomona biso toza na posa to ke moyindo acomprendre ke fumu kimbango aza nani mama vita batumba na moto na mwana mokongole deji donc tozoyeba ete toadore ka mama maria soit disant mama yesu ne balobaka sikoyo soki tolobi topesa chance na kombo ya religion na biso négro africaine bolobi kombo nini kombo ya religion kombo ya religion ezali nzela Congo eza mpona
Congo to RDC ou bien to ndenge nini nzela Congo ezali nzela ya tata mokeli nde tobenga nzela Congo donc nzela Congo donc nzela Congo eza nzela ya tata mokeli donc eza lokola pona bon eza religion moko moyindo nyonso akoki ko pratiquer tous les bamebi ici on a sali action na mokili oyo kwa ba maître Jésus ba maître Bouddha ba maître Mahomet avant mission na esimba na mboka na batindela aleka to enseigner spiritualité pour moi que toi mikolo to enseigner spiritualité il y a que kuna bibi maître alors tant les autres besoin azo ya to enseigner spiritualité kwa maître Jésus abota mikuna héros de luka bomba na mikie to héros de luka bomba abo mabana ki bakimisa ki wapi n'Égypte to bakimisa n'Égypte akunda afu mokimbango vivre en Égypte na komba de mabwala. Oh oui. À côté qui font Fumukimbangu abota ma défaut ngolo. Tant tozolo ba Fumukimbangu ebele ba bi Fumukimbangu tango aye abotami na kati na biso na RDC awa. Ngi bat ba reconnaître Fumukimbangu wana. Ndewa pia abota ma côté. Abotami na ba bi Fumukimbangu na ba Congo Fumukimbangu ba ngombe ya manyanga ndi bat ba yebi asali na kamba o ba yebi. Ba yebi ke Fumukimbangu abotami na ba Congo mais or Fumukimbangu wana eza troisième incarnation. Première incarnation na yemo kaka na komba ni mabwa na Jésus Coutier. To enseigner spiritualité Fumukimbangu au monde. Deuxième incarnation botami na kombo ya ki pavita na komba ki bonanti na tubina mwana mkongo. Parce que troisième incarnation botami na kombo ya Kimbangu ya Ntungulu ndi ko batwala ba photo na Kingo. Nde alobi société. Abina oyali ninde to moni nde kolati photo. Ouais leader. Nde to moni nde kolati photo de Kimbangu ya Ntungulu. Troisième incarnation. Pe obésilité abina oyali sous na kombo ya kwantendo motanguya. Ya moni na style to titre mo to beti titre ça le 6 avril to parler sur mesala. Na yo yemba na vocal abi na otalisaka bato babula ke Kimbangu aza mutasika na otalise incarnation Kimbangu asali nde na bitu expliquer yo na yemba na kati jipito na komba ne mabwala na mbanza Kongo Kimbo janzeza na Kongo da kati o Kimbangu da tungunwa ya ya toza kozela lisoso moto na nguya to sepela ilongo mokolo ya lelo nakokata omo moke lo moko elinga namoni awa bomoni papa Kimbangu na ba soda misatu baza lokwa ba pigme baza banani bokoyi ko pesa biso bia ba soda oyo zomona oyo o babenga bango Armageddon ba soda ya molimo baza ba soda bana bakombo baza ne lutete ne lufipi na ne lunyongo. Parce que bien oui ba comment abandé parce que biso mona ba lokwa ba tente mo ka ba dessiner parce que tout temps ça m'a Saint-Esprit na mon centre dans le quoi tous na facilité ya contacter Fumukimbangu c'est que nyoso ele kana sima to libosa Fumukimbangu fo biso to yeba ba kombola ba le lutete ne lufipi mongi ba biloka boye nde sikoyo esala ke to mona ba église na bino mesti tango zo ba contacter Fumukimbangu c'est-à-dire quoi bo solani na téléphone to motourne kozala na bitumba le 1er janvier il y a le 4 janvier pardon tant bazine zo ta Fumukimbangu ba déplacer nango pour batela Fumukimbangu zo tuna laki ndenge nini esengaki nini bitumba na te banda ki pana biso mateli kibala bato ba vivango ba ali ba mona ba soda o ba bima babimela wapi na matadi kibala bauti bisika na bisika basa bavanda na matadi kibala bitumbe bandeli wana ba inde intervention wana me bauti bisika na bisika bisika nini muswa bimeli kota ba Kongo muswa uti kote ya kitsuka kuna kota ya mangengenge ba bimi bisika na bisika basali mwa ba 4 pamba me seke banda kuna bango eza kuna te ba ko bala banda te ba vivre te solo ki bango mwa ba te po mona ba foza mtamolimo so mtamolimo za connecter na bango yalo kwa mtobela mettre Jésus ya mona Jésus abinda ku yeso vanda ezala wapi yango na o de saka to saki bande ko na biso ki na vocal moko ngana lekisaki tango ya pamba nakokumisaka bonzambe ya bapaya ngana lekisaki tango ya pamba nakosalelaka bonzambe ya bapaya ngai kabongo lelo na sosoli Kimbangu aza mokonzi enamika bambeka potenga na yo tobika ye Kimbangu aza mokonzi toyemba ye Kimbangu aza mokonzi ayemba ye Kimbangu aza mokonzi Kimbangu ranyo Mbangu ranyo to soki na wana makoto oyo azoyemba na yoki azobimisa voix o loba biso mo moke mama yo poza moyembi
ngapi naza muyembi naimbaka awa na kikulu kya bandombe yemba na kikulu kya bandombe de asko boye na studio po boposer voix non soka mpona koyembela tata Kimbangu eza bongo asko dio mpona yo tata Kimbangu aza nani tata Kimbangu mpona ngai aza mokonzi pe aza pe prophète pe aza mobikisi ya bayindo so ntango bozolobaka ke biso nyonso toyebi aza prophète ndenge toyoka me ntango bozoloba mobikisi ndenge tolobaka ke nde tomona baninga soki bazopesa yo bateme ondimela ye mobikisi donc mpo omona bokonzi ya likolo mpo ondimela ye siko bino ntango bozoloba ke mpo ondimela tata Kimbangu mobikisi olingi oloba nini place wana journaliste na kati oyo baloba te tolobi oyo bandimelaki mobikisi bandimaki mpe mobikisi te bandimaka ye lokola yaloba baondimiso tata ondima tata ni lokola tata donc babi okoki mpe oboye eza lokola tata plutôt donc biso tondimela Fumu Kimbangu lokola te tondimela ye nde mobikisi bango bandimela ye bango lokola bamobikisi mais biso tondimela ye mobikisi parce que asali ya mingi divinité makasi koleka tous les maîtres avec la divinité 999 likolo et divinité nyonso likolo soko soko lobi likolo ya divinité 999 ongo banini par là c'est que la divinité mosusu pe ezali ba divinité eza ebele lokwa maître Jésus a la divinité ya 666 le ebele tombo ka 666 ba mona kwa signe ba cho o signe bo ba maison o signe ba mais so bo moni 666 signe ba maison c'est que bo mona pe directement Jésus a fo mutu parce que 666 eza signe ya Jésus ya divinité Jésus nango mais tant ba balobaka que non d'attendre de la fin marque de la bête et cause donc c'est-à-dire ba 666 na ba mbunzu ya bato patati patata etc. Yo so tango lobi 999 ozomona te ke ezaka ka ba 666 nde obaloli batondo bi mais journaliste tango lo balanga temps de la fin nazongi na wana mukile temps de la fin de nini pour na bisuka mutu na mukila physique eza so mutakufu pena molimo ke vivre donc c'est que mukolo suki ala raté non soko kufi eza lokola okei ko pema ti mukolo ya jugement dernier ko yande nzamba ya osambisa bato ko mavoka nani mais Yesu osambisa tous condamné atebi na nzete moko eto asali te mais yende fils unique ya Nzambe so ezala ndenge nini yo ko mambu ne bien louer terrain mo biso to kute milimo na biso to kute na terrain ngwa ba to sambisa moko to ndenge nini pour que ça na comprendre te oza matata jugement to zala wapi na terrain pour ba jugement ça mami boza na ba procès mo la salle mo mais na Bible lobi na biso que quiconque croit à lui afin qu'il soit azala na vie éternelle donc ceux qui ont dimeli etende ko vie éternelle topé lola quand qui soit en lui balobeli sko nani balobeli bango to biso balobi bon Yesu aye pona mokili mobimba te tozala na beye wande apona mokili mobimba te chaque jour ki makasi bopia ya ko mema mo tele ki kilo eleka kilo sunde chaque jour mokili mobimba za kilo apona mokili mobimba za ko les quatre êtres vivants oui parce que les quatre êtres vivants ça banane napende ngo zabu na soke da studio mo ba yo benga ngana zo ke studio faut ça masome pour continuer pour toi la kata studio papa toi la kata studio donc ça les ka pepele na kuma Fumu Kimbangu ya tuna matoni